Mais est-ce que Eva Katanga sera vraiment d'accord na mambo ozoloba par rapport à main noire? Parce que visa ya orchestre pour la demande et que équipe voyager dans visa collectif, pourquoi ils ont sélectionné quelques têtes na visa oyo ezali collectif na ya entreprise? Bamosusu bazwi, bamosusu bazwi te. Po soki kopimela bato, bakopimela groupe mobimba. Soki mpe kopesa, bakopesa groupe mobimba. Sélection wana, c'est dit à quoi? Baoyo bazwaki te mpo bazwa visa te. C'est cela la main noire. La main noire oyo ezoleka na musique ya Congo eza lokola bwana koko moko boye ya ndoki. Tofi Munganga Lentelo, nayebi ke ba auteur ya la main noire, bato empire du mal, bazolinga koaffirme thèse wana te parce que ça joue contre eux. Ngai mutu naza auteur ya empire du mal parce que je suis falitologue. Yango nazoyebisa yo, sala déclarer ba propriété intellectuelle na yo. Te. Obanda na empire du mal, okomi na il paraît, okomi na un joueur kafueti dendanga. Lelo naomona bato tu baos'accaparer na ba propriété intellectuelle na yo. Bo Buya Zapata, otangi Buya Zapata te? Buya Zapata ekomi ya ngai oya tonton promo e Zapata buyama. Donc déclarer ba propriétaire na yo, babiloko ba propriété intellectuelle. Ekoya Bonga Ludia. Bonga Ludia Pro eza déjà na kati ya makambo. Azobongama, torespecte betape. Makambo tosola se matando ayebi yango. JC Coli, le meilleur entrepreneur en matière de fret en Angleterre, ayebi yango. Vieux Philemon, l'autorité morale, mpe ayebi na ndenge code par rapport. Tofi Munganga Lentelo, l'empire du mal eza bato basalaka mabe. Les gens croient que la sorcellerie eza kaka koboma mutu. Non, la sorcellerie, c'est d'abord la capacité de nuire. C'est ça d'abord la sorcellerie. Ozomona ntina alobaka bathèse empire du mal na la main noire. Je sais ce que j'ai et j'ai des éléments na korappeler bana oyo balingi bano tia biteti mikolo wana pemisi bango. Nake na exemple, omoni ndoki napesa na bamanianga un krokwa luozi ezalaka nini? Koko moko boye boswani, akaneli yo, ayebi kokende mai, okende kozwa moko kosukola, akomi ngando, ali yo na mai. Le même koko wana, soki arate yo na mai, okekata nzete ya mbila, elongo ekokweya, ekweli yo. Le même koko, okoti na zamba, akokoma. Donc empire du mal eza déjà cette sorcellerie qui vient nuire la culture congolaise par une concurrence déloyale. La fois passée, un démon à plusieurs têtes. Plusieurs têtes. Les problèmes, quand je dis l'empire du mal, c'est seulement cette organisation qui soutient l'artiste Fally Ipupa et cette organisation ne supporte pas la réussite des autres. Et cette organisation ne combat pas loyalement à tout bon vent. Il use de la concurrence déloyale. Oui, que obimisi baphrase lokola Beryl na kati ya Bruxelles, oye na français. Ah, petit wana. Beryl bongo nazwa boudin ti. Eugène Mbwaki témoin. Akona alobi yango en public. Beryl, yo nakoyebisaka mobali, omoni yo Beryl ko wana na point faible. Bonga Ludia. Te, mwasi apembe, mbanda mwindu. Mwasi so aza mwasi aza mwindu, ozili mbanda mwindu aresiste. Soki aza mwindu, ozili mbanda pembe. Soki aza mwindu, ezwi mwasi nzoto mike. Soki aza nzoto mike, zwila ye ya boye, zwila ye le contraire, boudin ye ya te. Comprendre ke nazalaka mabaluka ntango na comme ça. Président Youssouf Mulungu aoyeba kota makambo et Youssouf Mola, pardon. Mola. Mula Mula. John Ramazani Mola. Defa te wana mbala moko Jado. Futur gouverneur, hein? Na wapi? Na Congo. Youssouf aozonga. Quand? Oh, après ka mandat oso, mandat oyo baba oyo baleki esili, aozonga kaka ti. Ah bon. Il est encore trop jeune, hein? Siko ya akota côté côté ya meme to côté ya Te, ya akota kaka indépendant, oya kaka tie mutu. Ok, wana ya te, tolongwa côté kuna. Biso bakongo toka na chance te na côté wana politique. Donc cet empire du mal qui ne supporte pas la qui ne qui n'use pas la concurrence loyale se mue selon les enjeux. En même empire du mal, j'en parle même de la main noire. La main noire wana, l'air Ferre abeta stade des Martyrs, akomaki fadam. Ah, ah obimisaka terme susu munduki ya nzombo. Voilà. Ah oui, je me souviens. Air azobeta, Air azobeta martyra. Soule Kauka a amené ses amis, ya nini nga na tanga po eza clair. Ba boutique ba ke tina ba leka tina ba RTNC ba publicité leka. Do bandimi ba dépense na nyonso kaka po ba nuire mutu. Mpo na bango fallait pas faire abeta. Lokola Ferre aza ya Nzambe abetaka. C'est cette main noire là. La main noire là à travers Zacharie na francophonie. Alobaki nini na olakisa Ferre ti. Si lui la même Zacharie alobaki akofina. Télé. Alobaki akofina Ferre. Et cette main noire abetaki ouverture. L'heure ekomi Ferre abeta clôture. Alobaki nini? Akobeta susu te. Abeta susu te, si si. Isabelima yango wana te. La même main noire. Wana na ba pièce à conviction. Oh, nazaka na dossier na bango. La même main noire. Na ambassade na dossier affaire a commis organisation oyo e protégeaka ba LGBT. Deux fois, deux fois, hey, accueilli ce qu'on ambassade a lobby que batu oso baye poto, c'est un mouvement anti-LGBT. C'est ça la main noire. Donc LGBT pour les internautes, boye baraka ke ke na nenga mulayi. Baye na terme na biso ebele pe bazana. Deux fois, deux fois. Na mona na opesa bendisi na so monika mwana mobali moko dans les vides. Basimba na pamba bango mibale keba. Ba poudre belé. Pour le coup, tout ça arrive, bah, tout nyonso, eh, ba briller belé. To film ngala intelo, yo zaka na Ferdinand Poutou. Yo zaka na Ferdinand Poutou. Ozaka na DJ Magic le son de Londres. Ozaka na Toko Baba. Mutu moko très bien. Ozaka na Papi Bipale. Nando wa petit atoko, champagne nde loko pamba. Mukolo nini yo na DJ Magic bo simba na la main dans la main bo tambola. Te simba. Eh c'est réflexe na yaka même. Te le kate. Ah, na pesa ka bendis, ne me tuez pas. Moi aussi j'ai mes droits comme les vôtres. La même main noire et empire du mal. Na dossier ekomaki ekomaki organisation oyo eprotégeaka ba LGBT bake bafundi yango wana bato bazalaki lié na communication na bato bazalaki ciblé comme Marc House na muziki ndingu bazwaki visa ya Genève Arena ya Adidas Arena te na ya Ilus na ya Ilus ba victime de ba ya Ilus Zacharie na aéroport à Loba les petits là il va voir ça c'est ça la main noire. Moi je cite les noms. Venez me contredire. La même main noire. Na boto kine na album ya Kofi. Na États-Unis. Kofi akebeta. Et puis musu ah, Kofi akataka voyage abimaka mbangu. Yebe musu lukoso mbongo azwa cop na Guinée vrai l'art. L'air abimé encore kuna bango baza bavandisaka baza. Ils ont appelé l'immigration pour dénoncer que aye na visa ya tourisme, aye na work permit té. C'est là où nous aussi nous avons cherché à travailler, d'éveiller. Bah, JP Mindia, bah, DG Polo, attention, n'osez même pas venir aux États-Unis comme touriste hein, pour Bogosimba touche. Bah, Picasse, yeah. Bah, double Toto Tochibola, des fois, bah, Fania Star. Des fois, cette main noire, la même main noire, la même main noire, cette main noire. Kofi Awa procès. Fali. Boubou Lionel. Eh. Il y a Ise, natanga su ya tokutana so topesa na so mbote. Il y a Ise limbisa na otanga pona histoire, bo limbisa nga pardon na na historien présent. Et puis vient na web na ndinga kona lobite oze na kati mais na opesa ba réunion. Ba zo kaloka matériel dit. Eh, eh. Boubou le pena azo akobeta cash clair, c'est ça la main noire. Et dans le bango toujours l'empire du mal a plusieurs branches. Et c'est pas plusieurs têtes. Il y a des pasteurs, il y a des chroniqueurs, il y a les mécènes, il y a même les politiciens. Il y a donc l'empire du mal, c'est ce virus, c'est comme si ça